Bokoli ya mwana na yo na sanza misato ya misato. Na nsuka ya sanza ya sambo, mwana azali na bolaye ya centimetre 37.6 ti 42, pe azali na kilo kati na gramme 900 ti kilo 1.5, oyo ekokani na bonene ya aubergine ya monene. Koningana ya mwana oyo azali na libumu ekumaka lisusu makasi mpe esalemaka mbala na mbala. Mama akoki koyoka molongo ya koningana ya rythme oyo ekoki komonisa ete azali na oke. Na nsuka ya sanza ya mwambe, mwana azali na bolaye ya centimetre 42 ti 48 pe azali na kilo 1.8 ti 2.4 oyo ekokani na bonene ya pome ya moke. Sikawa ebongiseli ya kolia ya mwana oyo azali na libumu esali mosala mobimba mpe ekoki kosala biloko oyo eutaka na mai oyo euti na mwana oyo azali na libumu. Na nsuka ya sanza ya libwa, mwana azali na bolaye ya centimetre 48 ti 52 pe azali na kilo 2.7 ti 4 oyo ekokani na bonene ya mwa pasteke. Mimpululu ya mwana ekoli sikawa mobimba mpe ekoki kosala yango moko nsima ya kobotama. Mwana akoli mpenza mpe azali mpene ya kobotama.